Mibala poto, botika so tofaa na biso. Moni basandola, botinda na baFacebook, baWhatsApp, tolingi yango, toya lokuta. Tozolinga tomona yango mpenza na miso. Kontere ngai ya ngai ye mo démarche ana nakeva mpe basala badémarche, tokeba nini na biso, toke, tosali démarche, tosali nini, tokei keoyebisanga maloba, otikala na Turquie. Na Turquie nalukani. Soki osala kindumba, kindumba nini ya Turquie oyo osali? Bibwati ya Turquie oyo ya bien, oyo biso toyebi biso basheta na biso. Osala kindumba wana na Kini na bino, okende na asheta, okende na carré. Siko oke mpova Turquie, kuna yebi mpova te. Bango ezala bakimbangu kuta base babango mwa bien te, bato babundaka pa pamba, ozoka ya Turquie. Naninga ta mosusu bana maloba ntango na oyebi elongi nanga galère, eza bagarçon mosusu baloba oyebi elongi nanga galère, moto ayebi elongi nanga galère, peut-être mwa nzele nanga. Et c'est pas pour rien. Lelo tomonaka mpe misu mpe basalela mibali, batombola bango, bamusicien batombolaka basi na mo babanda bagalère. Tu vois, ake mosika bini mon associé ya bagalère, tu sais combien ndo ayoka bien sala yango, parce que nayeba nde nini tocréer babase na relation. Même na mosika tocréer, bato batika bango na baTurquie, eza bamabakala. Na oyo kaka na mosika so bakosa okosa oka. Ye bakosaka ye peut-être po atikaka tonton mo baolela na Kini yango ma mabakala ni elandi ye. Il faut tikala na Turquie po otiki tonton mo baolela yango wana, otikala neti nga nomi boye. So nayebi kena mobali moko boye aza kuna na otelemisa babase na nga, nakangami kaka na ye na pasteur. Otuni pasteur, papa biso pasteur, otuna ye pa Martin. So otuni pa Martin, otangi so biblique wana, verset biblique wana, omona yango: "Et tout ton désir et plaisir se portera sur l'homme." Donc nga nde naza nanga boye, nayebi nanga ke mobali aza na obligation mo boye osalelanga. Non forcé te, non forcé te, non forcé te, mais indépendance mo boye. Biso bato mokili loka toluka komodifie nyonso, toya na parité. Donc ça prouve que moi, si faut telema côté mo boye. Bienvenue chez Cool Media Télévision. J'espère que vous êtes tellement nombreux entre nous partout dans le monde entier. Myriam Koulou, la présentatrice. Mimi Minga. Moi, ngamba politique, tout le monde Rachel. Hein? Chaque Rachel. Mingi Mingi Waye, ngamba politique. Je profite de l'occasion pour dire un grand bonjour à celui que j'appelle Malela. Mehdi Malela avec Percy Mbala, je vous salue, ce sont nos abonnés. Il y a Cool Media, bon, Pemba Zalawana tout le temps. C'est jeudi à ne pas manquer, il ne faut pas rater avec Yerista Moufoulou qui, c'est le 3 décembre, on a chaudron, balobi, yali à Kozalawana. Yali à Kozalawana, bokende bato balingaka musique bien, balingaka koyoka bato bayembaka bien. Bozalawana le 3 na chaudron. Ouverture, il y a Wakanda, espace Wakanda, hein, je vois. Caleb le manager, Caleb Dinatal le manager na un peu star. Ma manager wana vraiment bango wana. Je vois Baudric Dikin, je te salue, le king de quelqu'un. L'homme. Vraiment, aujourd'hui je suis avec Naomi Ngongo et puis Cilia. Si Dieudonné est d'accord avec moi, font les sur plateau, les biso bato mona ba bebe oyo mibale bazawa. So pila wana bato aye aye. Je dis bonjour à Naomi. Bonjour Kolo. Bien. Santé bien. Message, bonjour. Oui, bonjour. Pour s'abonner plus, pour s'abonner massivement et ça biso bien. Ba suggestion, ba commentaire na bino nde vraiment toza nango pour ça. OK. Merci. Puis love. Mami, bon. Très bien Kolo. Babone ya Cool Media, bosabone ka toujours, bosabone, bacommentaire na bino esalaka bien, bosabone massivement, nalingi bino trop, bagros bisous. Ok, merci beaucoup. Toye awa parce que tonton Mombo ya bengaki babi mikolo et puis love. Yebisa Pilove, toza na besoin Pilove aloba. Pilove. Babi totuna ba jeune fille, tomituna, parce que moi aussi je suis là sur le plateau, malgré je suis en train de présenter l'émission, je suis pas là seulement pour attendre, parce que le mon plateau, moi débat, moi mingi mingi non, mais pas repé ça ba point de vue na ye, puis s'il a pas repé ça point de vue na ye, et puis ça mingi biso mingi biso. Bolingo à distance, tu peux faire ça? Jamais nga kosala bolingo wana te, eza baerreur. Eza baerreur na osala bolingo wana te. Eza erreur ndeni? Oui, moto oyo oyebi te biso na Facebook, bokutani, bandi osola mpo bosali bolingo mwa te, eza na sens te, eza na sens te. Balingana mpe na bafacebook, bazaka bango mpe ti lelo. Mais eza kamo rare, kulu. Eza kamo rare, po nga mpe nayebi fille moko boye kaka bafacebook ka o bato balingi ye, alingi ye mpe andimi na ye ti banzi osola bapromettre non, nde eza na obengisa yo na poto, mba ya poto. Pardon, botika biso fa na kini na biso, tolela en fort maka to dollar emata na yango, tolinga yango kaka bongo. Abengi yaki poto na obengisa yo, oyaka na poto, atindaka mpe mbongo te, atindi ekoma atiki mwa bato na Turquie. E poto okende, moto anga na aventure akomisa na ete na poto te, asukisi ye ka ana Turquie ka, eza na sens te. Moto epo ani eza bolingo ya mosika, me mobali mo bolingani na bino a so abike non, toke poto mwa bosa badémarche, boza bino mibale, moya kosa yo eza te. Sike bolingo ya poto oyo nomona mpe bamobali mosusu mpo olingi ayedakisi mpe bambongo nde ya boye, naotinda na $200, moni bakecho naotinda kangi mpe bafoto ko kuna balia mbongo bongo te, tina na $100 mo boye mpo mambo biloko yango eya, fo tina na mbongo, tindi mpe mbongo balia yango. Nga kosala te mposa bakosa biso fort. Miba poto, botika biso tofaa na biso. Moni basandola botinda na bafacebook, bawhatsapp, tolingi yango toya lokuta. Tozolinga tomona yango mpenza na miso, kontere ngai ya ngai ye mo démarche ana nakeva mpe basala badémarche, tokeba nini na biso, toke tosali démarche, tosali nini, tokei keoyebisanga maloba otikala na Turquie. Na Turquie nalukani soki osala kindumba, kindumba nini ya Turquie oyo osali bibwati ya Turquie oyo ya bien oyo biso biso basheta na biso, osala kindumba wana na kini na bino, okende na asheta, okende na carré siko oke mpova Turquie, kuna yebi mpova te. Bango eza bakimbangu kuta baseba bango mwa bien te, bato babundaka pa pamba ozoka ya Turquie. En fait, oloba yango c'est ok. Avis na yo, okosala bolingo distance? Bolingo ya distance kana osala. Osala? Oui, baloba loin des yeux, près du cœur. Oui, nga na osala nanga. Yo osala? Na osala. Bien mpenza? Oui. Baketi na Turquie? Non te, nga batika na Turquie te. Bato batika bango na Turquie, eza makambo na bango elandela bango. Personnellement, moloko nga Naomi boye, nayeba vraiment makambo nde elanda na barelation e na kosala yango, parce que nayeba nde nini tocréer babase na relation, même na mosika tocréer. Bato batika bango na baturquie, eza bamabakala. Oyo na oyo kaka na mosika so bakosa okosa oka. Ye bakosaka ye peut-être po atikaka tonton mo baolela na kini, yango mama bakala ni elandi ye, il faut tikala na Turquie po otiki tonton mo baolela, yango wana otikala neti nga Naomi boye. So nayebi na mobali moko boye aza kuna, na otelemisa babase na nga, nakangami kaka na ye, tobandi yango, pasteur na nga aza ndoki, olanda te. Bino botikala na Turquie parce que awa bozwi bango, okanisi kuna shida, awa ozwi olelisi motema moto, otikala oui. Ok, boyoki bapoint de vue na bango. Pisilia, ntango olobi ke yo bolunga mosala osala te, esi déjà ya arrivé la yo olinga mpe na baréseaux sociaux, mobali moko na Facebook adrague yo mpe boke bokutani? No, nalinga na nga te. Bao bayiba bato batelefone, bayiba batelefone, bao bayiba bato batelefone na bambongo ya soloko. Wana babetenga lisolo mpo cousine na ngai alingaka mobali kaka bafacebook, apamba okenga Facebook, oyebi mutu te, mema ata ngai toke biso mibale te, akendeka ye moko. Mama na Kinshasa oyo miyibi oyo mibali bakóma nango ya bafacebook oyo, oke yo moko wana ezala kala. Akende mpe ye moko mpe atika telefone na charge, akende kaka kosu, bazonga boye na mobali na telefone, akuta chargeur na prise. Yoka sikoyo degré bolingo ya bongo. Naosala na nga te bolingo, naosala na nga te. Nga linga na nzela, tantine, permettez, pardon, naye na so mpe nakoboya te. Moni ya bongo osala te mwa permette sikoyo Facebook toyebani te, jamais nalingi nanga te, bona ngai yiba ngai. En fait, bango bayibi bango na bolingo ya bango Facebook, bayebana te. Neti babiso boye, okutana na bolingo ya Facebook, osololi. Edépendaka na ndenge ya motu na motu, ndenge akutana na bato. Ne motu nyonso mpe tasalama akutana miyibi, eh. Moyibi akutana na moyibi. Ngai na moyibi te, nakuta moyibi na nzela nanga te. Bon, neti bafia kini bape miyibi ta, bato bamibenga na miyibi, basa miyibi. Oyo moto ayibi eta mosusu wana garçon akini, mais ta mosusu garçon apoto yango azwa monzela ndeni ya oyiba. Ah, bobengana, bokomana, bosola kitoko, aoyibo ndeni. Baoyiba so atindeli oyo mosusu, atindeli oyo photo na yo ya ketch $100. Non, tina no $100 mpo mbongo oyo otindango, botinda biloko mpo badeloni basamaka mbongo, eza da koyiba te. Omoi teke bino boza mayele te. Kulu moloko na ngai Naomi nde baza boye, batindeli nga photo, tosala cope moko bete ya business, tosalela bolingo. Donc moto wana besoin otindela eloko, il faut ye mo nyonso asala makambo nyonso, yo lizwa kaka, yo otinda ndeni. Bayibaka bino, bakosa bino mpo bino mo bolingaka, boza assise te. Boza likolo likolo, en l'air, à l'air. Donc moto vraiment aza assise, baoyiba o ndeni. Naolobela plus na ngai parce que ngai nde namema makambo na ngai, ngai nde namema makambo na ngai. Ekóma nde nini? Nazwa mbongo na nga, nabimisi na motu moko boye, yo mo ovandi na baposa na yo te. Bo bolingo yango kasi ezalaka nini? Kanga photo te. Bolingo yango ezalaka nini? Kanga message? Non, ezalaka te. Kanga photo, tika batikela Fally, moto ayembela bato. Kanga kata ata motu. Bino bolingi kaka ke non, bolingo, bolingo no eza nini? Bolingo eza kaka matériel te. Plus bafille ya kine, bagarçon ya poto basaka nini na bafille ya kine? Eza bafille oyo baza na baperte baparfum. Oh, yoyebi te kaka kina na perte ya parfum, perte ya parfum, perte ya matériel. Fille moko boye ana telefone na bien te, akoki kokanga motema te. Fille ya libanda aza fille moko boye araisonna ndeni mosala asalaka ye. So alingi yo, eza juste kaka mpona bolingo. Peut-être ye azwa salaire ebele koleka yo, bao baotika kuna. Ntango oyo akutana moto aozela sikoyo, ye azwi charge na ye, atelemi songo, apesi ye, tu vois. Oui, oh, mais ye aojouer sikoyo, mais mibala po tosaka no te nini ye atalika intérêt. Peut-être ye ayaki na bolingo kuna, ekomeli ono te keno ye na garçon mo bolingi na bolingo ya solo. Après omona esimba, tochange badonné. Biso nde moto misala, bato mosusu baaventure neti nga moloko anga boye. Normi boye awana lelo ndeni osalelanga parce que oui, il a été écrit que non, hein, biso toyeba te. Nazwa mwa chance atanga mwa passage mwa biblique, balobaka mo oyo ba na mpe forte ya makambo wana te, mais totangaka, tokendaka baeglise. Punition ntango bapesaka Adam na Eve, baloba nini? L'homme mangera la sueur de son propre front et toi la femme, j'augmenterai la douleur de ton enfantement et tout ton désir et plaisir se portera sur l'homme. E nga sikoyo mpo bongo mobali nde osalelanga. Awa na kati yo te, Niko alobaki, alobi baloba ezalaki makambo te. Ah, kimakangu te nini? Baloba ezalaki na makangu te. Kasi mobali okoki kozwa mwasi en charge à 100% ya kimakambo, oza ntango okomi na ndako na ye. Te, mba ya kabaa te. Mba ya kabaa te. Yoyebi te ke no désir na plaisir ya mwasi. Oh, boni, oh, désir et tout pasteur. Miriam, tuna pasteur. Otuni pasteur, papa biso pasteur, tuna ye pa Martin. So tuni pa Martin, otangi so biblique wana, verset biblique wana, omona yango: et tout ton désir et plaisir se portera sur l'homme. Donc nga nde naza nanga boye, nayebi nanga ke mobali aza na obligation mo boye osalelanga. Non, forcé te, non, forcé te, non, forcé te, mais indépendance mo boye. Biso bato ya mokili loka toluka komodifie nyonso, toya na parité. Donc ça prouve que moi, si faut telema côté mo boye, nga nomi personnellement, mobali ya poto so eza juste ka relation. Je sais que relation distance osala yango mpo balobaka ke nauti biso tout à l'heure, loin des yeux, près du cœur. Oui, je peux aimer quelqu'un aza mosika, ka nde tosala babase na biso eke bien, eke bien. Ma tomona mobali mosusu kutu oza na kini kaka awa, bosola boye, akendaka no bamona o pabanga wangani zemi atiki yo na moto libela. Mwa kasi awangani zemi. Peut-être ata mosusu azalanga na telefone nanga, naokende baboya mpe kamba yana nde alobaki ti baboya ta mosusu bokutana, tosangana, nao respecte ta mosusu mpe makambo ya Nzambe. Nakutana ntina libakala oyo babi, peut-être bato oyo bazalaki destiné na nzela nanga te, baleka. Baleki, omemeli nga mababe te. Ta mosusu mpe naoswanga na telefone sans rien à faire, nuit de noce nanga ezwi sens ke nabebisala nga bagarçon ake ya kina. Tomesala na baculture na biso nyonso, tosala eloko ya sika eza te. Nuit de noce yango tokomosala yango kala bahôtel, emoni kaka nde toloe salle na chambre, eza tomona nsu grave te. E nyonso yanga ta mosusu ezwa sens, namona ta mosusu motu nanga sika, makambo nanga sika. Wana ezalaki mwa important koloba. Oya otumba, olobi ke banuit de noce na biso ezala esu na sens te parce que tosala sala mobele, comment? Oyebi te, peut-être nuit de noce basala yango, c'est pour la première fois bosangana, bozala ta mosusu bolalana na butu moko. E biso a toyebi te, toyeba da 3 heures. Nuit de noce wana basala yango basi vierge. Sikoyo ndenge Pilove na fani yanga aza nanga bongo te, sikoyo dune do nyonso nanga kosala. Te, Pilove asala bongo te, mpo asala nyonso ntango yango banda 18 heures ti 5 heures ekutana na ntango ya mobali. Est ce que ngai aza bela nita mosusu kona kutana bolinga disa ta mosusu mobali mo be première fois nalala nayeba ta mosusu nda ronfla ta mosusu nayoka ta odeur ya wana eza mauvaise haleine te, mais moyoka mo odeur mo bebimaka wana, nayoka pour la première fois. Biso sikoyo tozwaka yango na kutu ko afutela mbongo te. Bafeki tosalela misala mo boye, moto mosusu balela ye mbongo bongo, mais bosala misala nde moko yango. On pleure trop, on pleure trop, c'est juste pour ça toza baignorante, bafille ya Kine. Ma mutu la mutu aa na ndenge na ye, isi ya baosala te, nga na omi na osala. Ata bosalasala déjà, osala. Oh, nga na osala relation en distance. En distance, ah, ok. Ok, tu vois, relation moko bela ndenge mosika, nga na osala na nga. Parce que nazwa chance ya kokutana na bato oyo bauta libanda, hein? Ba du genre baaider ba mzoud, omona bango par rapport ba garçon akini, bango baza vraiment boye, aza na badéfaut na ye en étant mobali, aza na badéfaut na ye. Omona par rapport bagarçon akini ba likolo, batroki bango trop l'homme, bon, ba trop l'homme, mais makasi ya kosala te, baotindikaka biso tozika mo nde kini epela moto. Bango baobatama na nsima nzoto ya basi, donc azwi soko atindiki oyo ozikanga naza. C'est comme ça. Ok, merci beaucoup. J'espère que cette émission va faire plaisir à celui que j'appelle Mboka. Pays, pays, pays. Hein? Pays, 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 maman. Juste là. Le fils à maman. Fils à maman. Mon maman chérie Naya. Mukonzi. Toujours pembeni à maman. C'est 12. C'est 12 décembre avec PD Nada. Ça sera son anniversaire. Mais tokutana vraiment le 12 na Meriba Hotel. Tozala tobina mandomba ndomba. Après wana tozongi mwa avant, tolali mwa pongi, après lobi nango mpe ta PD Nada lelela mibali. Mibali. Baza mibali mabe. Ah, PD Nada na oyebisa, il faut nayamba ye, natuna ye. PD Nada normal olobaki oyembela bango baza mibali mabe, fa explique biso. Napesi yo nzoto, napesi yo. Mibaki pesa nzoto. Na 5 $ ya pamba, oza na kati ya Meriba otali, omona mandomba ndomba, banada bakozala wana, bato bakozala mwa ebele. Après tolali, tolamuki siko le 13. Balobi le 13 wana avec Géri Matondo, soso mobali atambolaka na bana te, mpila na bango nyonso wana. Le 13 toza na Mayalos, na hotel Mayalos, méga spectacle. Tozala wana. Balobi droit d'entrée ezaka 5000, 3000 francs na 5 $ ya VIP. Tokutana na bamike la Duchesse, olingaka komona mese grignotage, okomona Anse Lozola kozala wana na Métisse Noire. Tozalazala wana. Bokoki baprogramme ya makambo esalama na mwa oti soki ya sika mpe eza. Je suis toujours là pour dire, pour ajouter soki banews eza. Pisilia, question moko eyelinga, babi biso bafille ya Kine, basi ya Poto baleka biso parce que tolingaka kopesa mibali charge. Est ce que nde oza nokovivre mpona mobali momboye aa nini eloko te, mais ata olingaka na yo 5000 te, toyoba nao na motema mawa na yo boyaka 5000, bato nyonso babiki yo olingaka 5000 te. Est ce que okovanda mpona mobali momboye aa na eloko te, omoniki avenir ezopromettre? Na fa nanga na ye te, mokolo azwa eloko nango masu mwasi ya niveau na ye te, yokani wera ye mango te. Oh, na fin tonyokwami no bambongo, nafuteli oyo baclasse basila biso ka mokolo ngo asu mwasi ya niveau na nga ta motela oyo baniveau ozalaka impoli, ofinga nga, linga na nga babiloko mbaa moko nyonso, naokuta nyonso mbaa moko te. Mokolo mokoto ere totia yo oza nango te, nga na ye na libanga na nga, toanje osangisa mokolo ere etelema, bato mosusu baya akoma oba e akutanga deya nazala nango, nakutaka mbaa moko. Naomi Mboma, la même question avec Priscilla. Oui, non sala. Eh. Apparemment oza mwasi mo soumise, eh? Eh, Maweja. Te wana eza soumission te. Oh, te eza te. Trop amoureuse. Même pas trop amoureuse ndeni. Comprends facilement les choses. Te non, c'est pas comprendre. Tu es douce. Non, c'est pas comprendre tellement les choses. Eza peut-être kozwa ngolu. Omoni koyeba eza ngolu. Okay. Peut-être ngolu nyonso oza nango fo oyeba kosimba, tu vois, kozwa mwa moke koyeba na ya kocomprendre mwa makambo tomona yango mpa bato totala mpe na bafilme, tu vois. Ici na Kin, on dit que bolingo ebotama emataka na matata, mais na Occident balobaka que on apprend à aimer, tu vois. Eh, neti nga boye, mobali na nga so aza nango te, nolinga nabanda mpo naloba eloko eza yanga, nabetela toloke yanga te. Ingratitude eza vice versa. Souvent nous les femmes nde tobosanaka, tolobaka ana droit osalela nga. Droit mpe etambolaka na badevoir. Tu as droit, quels sont tes devoirs? Est-ce que tu remplis tes devoirs? Est-ce que tu es complète? Ah mama, obi teke. Okomoyebisa komoluka ya badroit na badevoir ya nini yango? Il faut devoir. Oh, omoni bena mobali na ye ya Kari, nayebi vraiment na mobali mobali aza na eloko te, bamaître. Parce que tontina mpa bakoza mwa possibilité na bango, nalingi mobali na nga maître anini eloko te, bapesa ye 1500 $ wana kala ba 2009, 1500. Bandika bakermasi ka ndenge ezala, apesi mobali 1500, basali mpe terrasse na bango. Oloka mobali nevo moko akomi vana mouvement mbongo mpenza, ye aboya mwasi, akomonela mwasi mosusu. Baza na ye Karine na ndako moko, botinede bana, mais aza mwasi mosusu libanda, dega komosabote yaya wana. Oh, ye na yana balalama mabanda mpena, mbula ebeta boye mpa bo balali libanda boye, basouffre fort, mais afuta ye merci te. Oyo anyoko ye taka ya na ti yako moko lela, bato mosusu moko motonga ye abana na ntanga mpasi na mobali yango kutu akende epa ya bango, eza na sens te. Mibali nga Nakuta kaka. Oh Miriam, oyoki te? Ta mosusu na kwa veni mobe na mokoto na Kimbangu na 22 heures, tonti mwa aleki, bakalaki ye, bazokisi ye. Mosusu mpe aleki ne mpe kaka na 22 heures, azoki te. Moto ya motu nde aza boye, moto ya moto wana ndenge na ye nde tolamukaka na ntongo. Eyebaka eta mosusu ke liso ebetaka par réflexe, mais soki ozwa soki otyaka liso ebetaka, obanda okanga miso heure nyonso. Ta mosusu omonaka okangakanga yango, mais eza bongo te. Donc oyo esaleli motu esalamela yo te, tu vois. Nyonso elingaka fo ezala proportionnel na oyo ozozwa. Luka omoni égalité wana, oyo osala ezala proportionnel na oyo recevoir, tu vois. La partialité, babengaka yango na mathématique la partialité, tu vois. Makambo nyonso ekendaka ndenge moko, oyo opesa yango wana oyo ozwa. Et surtout eloko wana alinga na aide plus biso babasi, biso babasi oyo mingi tolobaka ke non te, ye azaka na posa osala te. Droit ezalaka accompagné na badevoir. C'est pour ça bamise mpe bayemba bita fili alobani ozalaki mwasi nanga, yo moko olekisaki, mais oza na motema ya okanga, mais tu fais de trop, odépasse limite moko boye oyo esengi ta mosusu ozala te, ozala te moto ta mosusu amenga. Je suis pas parfaite, mais faut oyeba ata mosusu kosala yango. Banzungu tolambaka babiloko bagobimaka différent, c'est pas pour rien. Donc eza que ntango yo mpo osala likambo, salaka yango mpe bien mpo ekomela bien. Neti nga Naomi boye, so mobali na nga anini eloko te, tozala na biso, tosala, azalaka bien, respecte moi, donne moi ton attention et oui, na oyeba ndenge nini ya obeta lisolo ya famille. Mpo olobi te, ta mosusu naluka nazala maîtresse, histoire nango ezala en cachette. Donc nalinga ta mosusu motu moko boye tokutana, tolobela de nous, alobela moi te. Et peut-être que non, yo ozela okuta mpe na garçon moko orgueil e ntango nabandaki yango, yo ozalaki ti nalinga ta mosusu bana ba ntango na oyebi elongi nanga galère eza bagarçon mosusu baloba oyebi elongi nanga galère, moto ayebi elongi nanga galère, peut-être mwa nzele nanga. Et c'est pas pour rien lelo tomonaka mpe misu mpe basalela mibali, batombola bango, bamusicien batombolaka basi na bango, babanda bagalère, tu vois. Ake mosika, alobi nini? Mon associé ya bagalère. Tu sais combien ndo ayoka bien? Oh, tu sais combien ndo ayoka bien que non, otala mwasi ndenge aza, que non, elle a galéré avec moi. Eloko yango oyo bato mibali bazalaka nango na kala, mwa ya reconnaissance wana ke mwasi nanga tobanda ye na mpasi, échangea. Mibali bakoma olinga na bango ba Kim Kardashian. MPR eyembela biso obanda na bana malamu, bajipe ya milai ntina makolo. Après lelo bokomi likambo ya kilelo, mibali mpe bakoma kolinga na bango basi ya kilelo. Comment toi tu trouves? En fait, bagarçon, bairreconnaissance ya bagarçon, ah, bon, irreconnaissance eza elo mwa bien te, mais bati kosala peut-être, je sais pas. Mpo na nga, ntango soki lelo bagarçon bakoma oluka kaka fille moko boye za propre, po kulu nde otemi wana boye, etando oza boye, olati bilamba ya okoti Zara, okoti Zara te, bafille nde to mosusu bongo oza soin te. Po mode moni monde ndenge ezokendele mpe nde mode ekende, oza batelefone ezokende nyonso. Tu peux manquer même le téléphone, mais faut ata mosusu na volonté ozala propre, omona baokima o te, tu vois. Moi personnellement, nasala effort, nazala soin, même si fille moko balatani alati basket ya 50 $, ngai atita crêpe ya 5000 francs na ballon, pantalon na ngai bien body, morphologie kaka ni moto eloba, ndenge fama napesa assurance na morphologie na naloba Nzambe akanisanga, akanisanga jeans, crêpe, body plante, navandi nanga crayon pas crayon, ozaka wana, ozaka wana, nayebi. Donc du genre quoi, nayebi ti donc mo bagarçon bakoma propre, tu vois, tel que le Neymar Kazadi, hey. Garçon mon soin. Pardon. Tu vois, Kazadi. Garçon mon propre. Et pour moi, almalanga plus un homme. Tiasi. Kitisi esprit ya. Esimba. Tu vois, moto bongo soko au classé na ba ranger ba garçon non esimba te. Ok, puis il à répondre, puis je reviens avec toi, Naomi. Mibali ya ingratitude wana, normal olobi yabi te, eza mosusu parce que basi balingi kozala propre te. Est ce que eza vraiment raison oyo esalaki mobali? Biso basi mpe tokomoboya mosusu, tovanda, tozela, toconstruire, mpo mibali mpe akoma kolinga na bango basi ya kilelo ti. Omoni ti likambo ya mibali olinga basi kilelo eza neti nini? Omoni basi oyo bafana mosusu baarabe, bajipe milai, oyo bazelaka mibali baza na bango na biloko te, baza na biloko te, ndimi ne mobali nanga aza na eloko te, sikoyo nde eza boye nafa na ye. Sikoyo mobali akutani na miracle na ye, akutani na miracle na alati makasi, olinga o te, olinga o te, osani olandaka oyo aza bien wana. Biso bafifi okote eza mpe kaka bafille ongo ozela na bango te, nazela nde eza boye te, ifuka nazela. Moto azelaka ezala mari, moto bayaka oyebisa nde eza boye, okozwa zemi, mwana kobota ozwaka Jésus boye, nde moto azelaka ya solo kozela esuka na baepoke wana. Epoke alo bazelaka lisusu te, opesa te, oloki moto mosusu po kuna eza na nde olati boye, foza mbongo. Mo ballon, il y a des ballons, des ballons, des cadeaux, des cadeaux, faut kaka mbongo. Ballon 50 faut ebimisa moto clair te, cadeau 5000 faut eza ya kala, baselemba we bilamba fere makasi. Azela mobali Maria, pardon, ozela nazema Jésus te, pardon. Naomi, question na ngai eyaki quand tu parlais, eza que mibali mosusu bakoma olinga na bango basi baa na bango na mbongo. Tu vois, quand toi tu dis que oza na patiente na mobali na bagala, mobali nakuta na fille mo boye, fille wana aza indépendante, autonome je peux dire, une femme qui brille. Parce que mibali na biso alobi akoma osakana na biso, akutani na Naomi, normal asalaka mwa place mo boye, normal azalaka bien, peut-être okobima na ye mpe, okobima na ye mpe, baza na bacamarade boye, piaka epesi mobali akatani na course, mais ozozipi trou. Mibali sikoyo akoma osakana na biso bongo. Non, en fait, yo pose nga question, oyebisi nga ke soki na okoka yango, nayebisaki ke na okoka osala, tu vois. Sikoyo na bacirconstance ya bongo, yo ozondima kokoka, mais mobali yango te bona kokoka yango, baloba tout excès nuit. Yo kasi na kokoka yango, na ovandaka be na comprendre que non, nde na okende boye, naopesa motema na motu. Balobaka le cerveau suit le cœur, tu vois. Donc omoni te ke moni motu ndenge eza wana e réfléchir e motema opesa sentiment. Et puis ntango naotala boye, ah, soki namwaka koto naokende esimba te, on fait ça, oui, nakochange na nga mpe, parce que na mutu non non changer ba relation autant de fois et esimbaka kaka te, autant de fois on ne me comprend pas. Soki mutu botambola boa idée moko te, apport so eza te, tu vois. Soki alingi etami, bravo, kende na moto azosala. Et puis peut-être nga mpe nabukana, nakata na maboko te. Nga abangaka nde mbanda te. Nga aboya mobali te so ana mbanda ya basi ebele te. Nga aboya mobali so aza na sale comportement. Yo mpe na bambanda orésistar? Eh, na résista bo mbanda nini? So namoni kaka kende eza bimbanda oyo atya crayon, ngai yebi te, nakei pa cousine, nakata crayon, lakisanga e na okopie mbanda na ngai nde aza bazalaka na sola bien. Peut-être nga manquement, ah. Ba chant d'amour eza mpe so mwa kitoko, oponi ka mwa ya bouchoir ya mauve, ebimisa so kitoko. Eh non, tya omoni, mais mobali nde so aza na sale comportement nde esimba te. Tu vois, bamibali nde sale comportement eza ke non, aboyi mwasi azondimela ye, aki na moto mpo aza besoin azwa mbo. Eh, tu vois, bamibali oyo batala plus, bon, ce sont de garçons animés na bamilimo mabe, baa bagigolo, ce sont des gigolos qui font ça. Bamilimo mabe, oza gigolo, eza koza animé na milimo mabe. Mibali oyo bazelaka basi asala, aza incapable, tu vois, aza incapable. Po mobali mosusu, mobali asolo alinga akokutana, loba akutana na mwasi oyo asalaka, parce que ntango asala tantine permete nyonso elakisama na elongi te, tu vois. Mais ntango akutani nango, ouais, allez-y, tosali. Mais te ke oboya mwasi na yo mpona mwasi mwa boye asalaka. Ok, merci. Ici, il y a la même question avec Naomi. Nesi mibali oyo balingaka basi oyo bapesaka bango bambongo, moso aboyi ngai likolo mosi mo boye, aluki mpo akabela ye asalaka boye, baka mistake. Mibali yango mpe omikuluka banga alingaka nanga mbongo, Nzambe, mpo yo olinga nga na intérêt mosusu pisila okabela onga mpe alinga mingi. Basala moza baplay po bagarçon baplay balata, batiaka bajean, alati ketch. Ketch fo oteka, ketch boteka 25 $, fona kosomba yango. Atali mie ma chroniqueuse afutaki mosu na fene mafuna alingi apesi bolingo moko mie mpe aseda krake na ye. Eske okutela chômeur okwa ngai ngambo mpe naluka ketch wana? Eh, pardon, minga alinga na mbongo maso nalinga na koloba to mpo alinga na mbo nakoka nga mobaya na mpe kuta mobaya bongo na nzela nanga te, mpo nayebi te nakoka naolinga te na olobelo carrément. Boni boye koyo boninga na mwana nani? Eh, Donald Trump, eh, pardon, bakepa ba Félix, bakabila, biso tozala ngo. Ok, merci beaucoup. Naomi, tu as quelque chose à rajouter sur ce point là? Alors, pas trop, sauf que mibali tolinganaka nde tozali. Si à rajouter, à dire que non, tolingana nde tozali. Moni lingana nde omoni nga, lingana na badéfaut na nga, lingana na kozanga na nga, parce que biso soza na mitema. So bino mibali bokomi oya koluka basi balinga bino, bakabela bino, siko bo bato oyo basalama, bakelama mpo bakabama, tu vois. Malgré tout ça nyonso ezalaka bacomplémentarité. Dieu ne nous a pas créé pour la comparaison, mais Dieu nous a créé pour la complémentarité. Yango mona ntina mokili oyo ase oyo tolukaka tose compléter. Moni soki balobiki yango, baloba: ah, relation ememeli eloko te, faut tika yango, parce que on est appelé à se compléter. So moni mwasi no mwa boye aza na bafaillite, aza nango te, aza na kozanga, lakisa ete économie, pesa ye 100 $, bandisa ye ta mombongo ya spaghetti, expliquer économie, bolingo, bolingo esala. Kinshasa neti apesi 100 $ te, bando chaque jour pisili biso na 10 000 francs opesi ye, nazongi soki 20 000 opesi te, pesa no 5 000 francs, parce que so calcule wana da 100 $ de ekoki mbongo na ye, azongisango te. Ah, mibali opesa basi bafranc, bazongisaka bambongo na bango. Mais c'est par là kulu omoni nga na olobake non, nyonso oyo bamibali ta mosusu oyo tolobake babolingo, tondolobela makambo ya bolingo ya distant e yango nayesaka que je préfère mille fois nasala bolingo à distant oyo peut-être eza relation mo vrai vrai na babilo mo boye bakashe te. Ta mosusu ke tosalela kaka eloko eza sentiment bolingo. Si tu vas me donner peut-être na mosika, obengaka te, pesanga 10 000 francs nde ya lobiane, pesanga nini te. Peut-être bango balinga baa basoso ya pembe, pisi aza nde na du genre bafie basoso ya pembe, aliaka na ye kaka kota aza oui o oh. Ye mpo na ye bolingo esalama nini, asala ngo kaka kota aza ti sala na ye te, tu vois. Ya koyoka ye koloba eza ke non, omoi ke nyonso bolingo, nyonso eza bolingo. Donc eza kaka ke mosika ke noti ngai préféré nga bolingo ya mosika mpona boya bacauchemar babolingo ya pembeni. Mpe barelation misika nde tozwa bafoto, baosenga biso bafoto, bavideo. Yo mama wana ebangisa yo te? Te, ngai asala video te. Video ya nini yango? Oh, video nde so omoni video na ngai nde osali makambo yango. Oh, video epesaka sentiment te. So oza video, toza bavideo, bato batelemisa deya bavideo ya libela. Omoi te bavideo ya libela eza bapornographie wana. Video ya libela otala yango osa nini? Yo soko video nini wana na osala? So olingi selo video, naza na wana, natindeli video ya pornographie. So olingi te, otiki. Po yo soko oyebisanga eloko nini, eloko nini otala, otala nini, okoti okomemaka na scanner, otala batrompe de Fallope, tamona eloko te. Mona nasala yango te. Ok, Priscilla. Voilà, je ne pourrais pas arriver à la fin de cette émission sans dire bonjour à Nakatala Nax, hein, mon amie Divine Kaloum Balobi, la belle-sœur de quelqu'un, la maman de Ofra. Je te salue aussi. Lucien Vigny, star, star Mumbo, trop tendre, billet na masola ba acteur. Tomoni Lucien Vigny, DJ Vigny, balobi DJ wana, DJ wana nde makambo. Tomoni so na ngambu ya kalamu, totali, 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 MC nini yo? MC nani? MC Yvon. MC Yvon, je te salue, mon fils juste là. Fils à maman, je te salue, DJ 15. Babi mbala toyeba toza ekolo nini? Nde tozala lokola baindien. DJ 15, il faut exception tozala nani? Po toluka toyeba. DJ Vote, je te salue aussi. Yaya malamu baleki na ye balobi DJ Vote. Ya Vote. Ah, DJ Abu, hein, balobi ye mikolo ya Maggie, mbongo liboso, masanga na nsima. Loloboki ba DJ. Eh, ba DJ wana bapartagelaka nga mpe misi anga biloko biloko abifile te. Alobi abi nga alingaka nanga bana moto, nga mpe alingaka nanga ba DJ, nga alingaka nanga bana moto parce que basalelanga promotion, nafuta bango mbongo te. Nga mpe alingi nanga ba DJ, basalelanga bapromotion, nafuta bango mbongo te. Nga kaka na ba DJ. Eza na ekola baarabe. Ya baarabe. Omona terrasse ne ana ekola baarabe naoyeba te. Yo yebisa yenga tolukela ekolo ti. Tolukela ekolo. Balobi Neymar, Neymar nani? Hey! Kazo ngabeka biso bakazali te, bakazio, bakazio, baneymar Kazadi. Namoni so banat Kazadi, toke mosika te. Babi Neymar Kazadi, l'homme mbala pembe na couleur wana nakoki te, pardon, couleur kate. Mobali ya pembe na couleur wana nakoki te. Oyoka couleur, balobi yo mpenza oza homme avec H, parce que éducation tozozwa mikolo eza nde likambo ya éducation. Priscilla, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Mot de la fin na yo, puis na basalutation nango na bana. Mot de la fin nanga eza mo bafille oyo balingaka mibali ya misika, botika na bino, bosuka na Dubai. En plus mpe mibali oyo mpe bazelaka basi bakabela bango. Kinshasa nyonso daa totimba, surtout Kinshasa, moto atimba yuma aza te. Bayaka ko bandokuta bandundu wana mituka minene ya mosusu, boza bakwemba kitaka makala bakwanga bayango wana, bango nyonso batimba. Aza mosuku yango mo balingi mo fille mo befia nazo chine, bango nyonso batimba bachine asumu te. Kinshasa lelo vraiment, ah, bachine asumu mutu te. Ah, bambote nanga mingimingi napesi na famille Bobuka, papa nanga, bambote ebele, Vanessa Bobuka, ah, Naomi Boyaka. Napesi mbote na Christelle Isako, napesi mbote na ngai na Lor Ingoi. En plus napesi mbote na ngai mo Miriam Kulu, chroniqueuse moi bien, oyo barata yo, ah, nayebi te, chroniqueuse bakingo mwambe wana nazala fo kingo etonaka befo nasilika na bombe siko ya bomba na ye te, kingo de evimba, mwasi moko bien. Merci beaucoup, Priscilla. Naomi, mot de la fin na yo et puis la salutation. Mot de la fin na ngai eza juste kaka que bato oyo baprofitaka na bato neti bango, bomonake boza na bapoto, boprofite na biso peut-être na galère oyo toza nango na Afrique, et puis jouer aux femmes, botika yango, parce que bozobebisela baninga oyo baoya baza animé na esprit moko ya bien. Bozobebisa. So oza na eloko osala na moto te, tika. Voye otiki na kosala te, okunda mpe kote kotambola bala ba popi te, ata binde bosela bango babala popi wana, bala bapopi bala bato. Et oui, mpona bagarçon oyo balukaka basi bapesa bango te, yaya, baporter bon babengaka baromain, basala na beach wana, basala succès makasi, mosala mpasi komema bato, parce que epesa bango valeur. Juste le vouloir. Moni mposa na ya kosala epesa bango nkombo. Ntango mosusu bapesi na romain e papa bango mokonzi ya baromain, enjani mokonzi ya baporter, ande mokonzi ya baporter biche yinda, tu vois. Eza juste ka azalaki ayebi ke na mobali il faut naluka bandolesa bana. Oza mobali, luka, oluki, ozwa. Kotelema na nsima bato te. Mbongo ya mwasi eportaka malheur. Mwasi moko boye so osalela oyo ozwi yango, otie ta mosusu bo mpe asaleli yo, yoki osaleli yango mbese, ozwi moto mosusu, obonga te, otikala bongo, tu vois. Kotikala bongo na vie eza mabe. Et vraiment nabondela bino vraiment, s'il te plaît, oyo yaya, boyebaka, boyeba koluka. Basalutation na nga à celui que j'appelle Neymar Kazadi. Ah oui. Et sans oublier le patron de la chaîne, je lui salue à distance. Maman Françoise Vita. Ok, Maman Françoise Vita, de big salutations. Et je salue aussi le caméraman. Maweza. Ah oui. Maweza. Des bonjours au caméraman, on a filmé, après vraiment temps, vraiment. Ya ko ya biso ba image oyo. Et puis sans oublier celui que j'appelle, hein, DJ Mboma. Hein? DJ Mboma. Je salue Kalambaye, de big salutations. Mes salutations, oui, la confiance du maître. Et mes salutations aussi à Eder Mabenza, le rescarpé. Lui, on l'appelle le rescarpé. Ah, le rescarpé. Moi, la poto ya tongo, en voyant le patron, le jeune patron depuis Matonguea. Lui, vraiment, idéologie à papa, oui, Madaïtika Nevanda. Et salutations à mon papa. Je salue mon fils, Jésus de la vie. Mon fils de la vie. Maman t'aime beaucoup. Et oui, hein, je salue Léa Yenga. La maman de Enoch et Emmanuel. Babi bana popi na kati ya Kin. Muninga ya mutu. Et là, je dis au revoir. Au revoir. Ben voilà, moi et vous, on s'aime tellement que nous avons la difficulté ya okabwana. Et ça va moi pas si, mais tozoya lisusu. Hein, tozoya mosala eza tosala kaka. Je vous aime beaucoup. Ba oh bazwi mbote te, bo excusez nga, bo raté. Vous ratez la prochaine émission. Je vous aime beaucoup. Bisous, bye.